Après kolanda bango mbangu, azongeli oncle na ye, alobi: "Nazotala oyo nazoloba na yo, oyoki nga?" Oncle na abi: "Ata otali nga to olobi na nga, mama oyo aboti yo, amemi yo 9 mois, obangi ye te, ti okoti ye na sa mabele. Nga to so ofingi nga, ekolobela nga eloko te." Ntango bazongi, mwasi ayebisi ye: "Nazosepela na comportement no te. Ozosala kaka koempirer makambo, oza koempirer makambo. Olobeli oncle no mabe. Noko basololaka nde bongo tabi. Il faut bayoka ngai. Ngai nde mokolo mama, ngai nde nakufeli mama na mbongo ebele." Alobi: "Bango baa na besoin mbongo no te, baa na besoin mbongo no te. Soki ozalaki na mbongo ebele, mama no alingi akufa te." Alobi: "Bango faut bayoka nga. Ngai nde moto naa na mbongo ebele, naza millionnaire. Ngai nde nakokende kokunda ebembe wana na honneur. Mama wana kuta azomériter te nakunda ye na honneur. So naosala yango kaka mpo na yo. Azomériter te. Mama na asali kaka bien ndenge akufi, abimi na vie na nga." Mwasi ayebisi abi: "Nazomona on dirait mikolo ezopusana, on dirait ozokóma kaka liboma. Namoni mpenza okomi mpenza liboma." Alobi: "Nakomi liboma."